Congoasika.com, congoyasika.net, c'est votre site. N'allez pas ailleurs. Vous allez trouver toutes les infos sur euh, l'Europe, euh, l'Afrique, euh, etc. Donc je vous conseille d'aller sur congoyasika.com, soit congoyasika.net. E nalamuki natali nazongi na gauche Scandinavie etelemi Scandinavie etelemi na makasi ya Maurice Premier Congo ya sika esimbi masolo Scandinavie mobimba tozoya attaque malembe malembe tozobeta bapanama tozokitela bino kuna eh? tozoya eh? Bella tozo kitela bino ba confirmation sur confirmation dans deux jours bozoyoka biso na Finlande masolo nzoka nde ezalaki awa finale ezalaki kaka lobi le 8 journée de la femme bapapa basaper balobi bakonore bamama na bilamba bayokanaki bakutana le 8 shenguli la grande dame eh, na nganda viber biso tozalaki te parce que masolo ezalaki ya milayi mais totindaki baadversaire totindaki bato batala makambo eleki nde babi makambo eleki kito kitoko match ya nguli esimbaki alors batozonga kaka boye ba toka kaka no moto moko akimaki donc final esalemi 5 à 0 parce que balobi ke soki bobeti bale adversaire ete eza 5 à 0 alongwe to alongwe te ekoyebanela awa ezalaki finale parce que babeta déjà demi finale alors ezalaki bi ya égalisation balobi donc finale le 8 mpo na kohonore mama na bilamba feti ya bamama bamama nyonso losako na bino maurice remi apesi bino na kati ya émission oyo biki rouge toyei kocorrige masolo hein? toyei kocorrige masolo alors tozoyambela bino moto oyo auti kozwa coupe ya finale soki adversaire awangani tokozonga lisusu kongo ya sika kaka na misala tokozonga totuna adversaire andimi to andimi 5 à 0 te parce que tozomona e, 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 e. adversaire akimi le 8 akimi batelaki tapis rouge chenguli tomoni kaka moko akotaki na tapis rouge moko ayaki te balobi nini libumu pasi ezalaki na mwa libumu moyaya ezalaki te estce to prolonge eh? bana stockholm bana me eh? bana göteborg eh? bana marmey bana ya bapartout awa na kati ya suède na bude bolobi nini toconfirme bino totika adversaire akende na coupe totika dali akende na coupe parce que dali eh, bango na david de muclano ezalaki match final le 8 chenguli la grande dame makambo eleki kitoko mais adversaire de moclano ayaki te peut-être libumu mpasi est ce que eza ya solo est ce que alongwe alongwe to alongwe te eh? est ce topesa coupe yango maurice toyei na coupe est ce topesa yango epai ya david bino tozonga na coupe bimati ya lisusu parce que deja nde tosololaki dali azowanga abi te kopesa esili ye soki na coupe avec confirmation de celle qu'on appelle la grande dame Nyota est très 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 mystique alors lelo oyo moto akangi masolo awa aningisi nayebi so 3 jours 3 jours boulot eza te 3 jours boulot eza te likolo kaka ya mike la duchesse atie bato nyonso na kadi mama na ngai ezalaki très mystique 3 jours lelo kutu na butu azo voyage na 6 heures du matin bato batondeli biso maurice pemi aza wapi mike aza wapi nakolala te botika ngai nalembi mosala eh? alobi te foto mona kaka la duchesse Et puis, faut que tozwa confirmation ya la duchesse. Po masolo ya bilamba awa etomboki mabe. Alors Maurice Premier aye aluki la duchesse alalaki kutu alamukaki Maurice Premier na makasi na yo funa lamuka. Alors, sans plus tarder, je vous introduis l'homme le plus grand artiste ya bacomédien ya poto sans koevite polémique batalaka moto na misala na ye tozobengisa mike la duchesse na plateau ya congo ya sika ya maurice baleli yo awa osanti toza na kati ya swede toza awa ozosentir ampleur ondimaki na malili boye balukaka yo balingaka lobi na swede na joie elobi na sentir niveau dégâts Eh, mare nyota akoyi. Panzi moyen. Na sentir vraiment que non, Mère Silva akoyi. Nani lisusu? Mama na Muriel akoyi kasongola diva. Sentir que niveau ya gaz. Mais toutefois nayo toyei kolobela ngai te. Nga lelo naza ma contre Mira Makwanza. Nzoka nde ozalaka journaliste nayebaka te. Te, babi transfert le plus cher ya makambo ya bajournaliste ya baanimatrice eza ya Bisha Baba. Tine bomona nazwi micro naloba boye seke nasololi. Jeune Afrique ezozela yo. Eh. Jeune Afrique ezozela yo masolo tosololaki ti. Okoconfirmele bango ke bamindele bazozela yo. Yango tunanga nini? Nini yo? Mboka na mboka ezalaka na bakonzi nango. Lelo tozobeta masolo ya bilamba mpo na Panama, tozomona bakonzi ya Panama, Al-Qaïda, tozomona badidie Nzongo, tovandisi mapanama. Lelo tokoti na Suisse, tozobeta masolo ya bilele, tozomona mokonzi ya Suisse na Kim Presse de Lausanne. Ya solo aconfirma. Sans oublier le tozobeta masolo ya bilamba na kati ya bela, tozomona de Panama patrie, tozomona balino seni, c'est-à-dire bambiaka ya forme. Mais pourquoi pas le tobeta masolo ya Suède, tomonaka motu te na bango baforme bazali te. Est ce que na kati ya Suède mpe bato bavandi Suède, bavandisi makambo baforme baali? Mike la Duchesse bazali. Balobi jour balobela makambo baforme, saper aliaka fumbwa te, keba bilamba ekopola likolo ya mesa. Jour balobelaka makambo baforme, saper aliaka fumbwa te, po okopesa raison bakoyoka yo te. Mpo naliaki te parce que naliaki fumbwa, nani akoyoka yo? Alors sans plus tarder, nazoyebisa oke lobi le 8, le 8 passé ezalaki na moto moto awa. Finale ezalaki, yo nde koconfirme yango lelo. Finale ya bilamba ezalaki na kati ya mboka oyo, capitale de Scandinavie, Stockholm. Na kati ya finale wana ezalaki na deux personnes esengeli babeta finale wana, David Muklano et puis Dali Jika ya mystique, nyama nyama bilamba. Alors moko ayaki te. Yango nayebisi bango jour babetaka masolo ya forme liboso ya kamera, baliaka fumbwa te. Oyebi alobaki nini? O libumu pasi, libumu pasi. Nayebiki na minute na palais bozotuna me Disha Baba to bachange biso motu Disha Baba na bino yeyo. Journaliste nayebiki bomesa oyokaka toboma na pite de mer de lelo tokolobela makambo ya forme. Est-ce na kati ya mboka oyo Suède moto akobima balobi ke no te, nga na kobunda na Didi Nzongo, nga na kotelemela Al-Qaïda, nga na kotelemela balondonien, nga na kotelemela Switzerland, est ce que bazali? Ezalaki lobi mama na dega me moko amonanaki te. Réseau eza nini? Saper aliaki fumbwa, bilamba etoli likolo ya kiti, bilamba yango oyo na kiti me lata yango papier hygiénique na papier hygiénique kwenda futuka. Hey, jour ya saper aliaka fumbwa te, nyama ekila basaper jour ya compétition eza fumbwa. Surtout ko madesu komeka te soki osangisa na yawu ya miliki Karina Ambrosino Mbrusu na kati ya Panama. Saper aliaki fumbwa te. Babi aliaki fumbwa. Ya solo komone nani yo? Te, yo yebi Kongo ya sika, tozobeta masolo na se kitoko. Tobundaka bitumbu ezalaka ya molimo, ata oye otelemi na minduki na yo, tokotya na se. Tya na se. Disha Baba, disha peper, tokotia bango kaka na kadi, tokotia bango na kadi. Troisième épisode ezoya, toyebi yango. Un vrai producteur ya mondele. Voilà. Ya mondele. Voilà. Producteur ya mondele ekozala nde nini? Entre parenthèse, parce que nakoki ntango obenga wa mais c'est du ntango azobenga wa mpona Jeune Afrique, nakokaki yango, tokosolola yango mpe. Monsieur Olivier Mathieu. Somo. Ete babiki masolo mikolo elongwe na kati ya babanalité. Professionnalisme. Professionnalisme ekoti makasi na kati ya makambo oyo. Est ce que il faut tobimisa motu mona Swede balobelaka maforme? Kala mingi te. Est ce que du fait que théâtre ekomi koya na kati ya Swede, est ce que motu moko akobima alobaki non, namonaki Akim Presse de Lausanne abeti pièce te, nga mpe fona beta pièce? Azali, nga na koconfirme ye, azali. Papa, eza nani? E, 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 e. La Duchesse ezalaki mystique, La Duchesse ezalaki mystique. Tozobengisa celui Babengi mpina awa saper oyo nani azwi coupe te, finale ezalaki lobi, mais lokola moko akimaki, est-ce tokopesa coupe, tokopesa coupe te? Aya koconfirme mpe alobi ke après awa azolanda Didier Nzongo. Est ce que kozala ya solo mpo yo ozalaka na honnête? Est ce que kozala ya solo? Tobengisa ye, tolanda saper na biso, hein? Dali Nyama, le grand jika ya Scandinavie, totala ye. Ya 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 ya, eh, masolo eza ya koyinda, masolo eza koyinda. Tala ye, moto olukaka ye yo, eh, moto olukaka ye yo, eh? Donc nde bozomona awa, finale ebetamaki lobi na groupe na ye, baza aza soutenir mbala moko, ozokɔta mbala moko grand frère na ye abi masolo ekoleka boye te, il faut azala. Alors la duchesse olukaki ye, alali alamuki kaka mpo na yo, mpo oyebisa bango ke adversaire akimaki, aliaki fumbwa, adversaire ale fumbwa, akimi diarrhée. Alors olobi nini mpo na adversaire? Mpo makambo ezalaki lobi, ayaki te, avozwa confirmation ya ye mei mpo ayebaki oza prêtre bakoto oyo. Dali Niama, le grand jika. Ah, masolo alobi mwana mai alekaka mpe na Kongo ya sika. Afingaki nga oyo te, nga aza petit na ye, donc ye moto alakisi nga fort par-ci par-là, mais na esprit bien ye moko ayebi nga quoi. Donc nakoloba mingi te, mais après abengisa nga le 8, le 8 alobi oyo te, yaka le 8, alobi nalakisa oke nga aza kolo elamba. Mais lobi yango ke ye moko sikoyo ke amifundaki ke kolo elamba ezanga. Donc à partir d'aujourd'hui, mais mwana mai kolobela sous forme te, parce que namoni donc nouveau nga akomi, donc ekomi trop likolo quoi. Donc soki yo olobela masolo ya forme, namoni ah, natika na banouveau oyo bakotisa esika. Donc ngai ekomi ke il faut nakende na Paris, Babelgique, naki kobunda quoi. Na badidie Ndongo. Tozobanga te te, tobunda normal. Journaliste ye yo, le sel. Papa alobi toyoki yo, keba na bitumba ya lokal, esukaka kaka na mboka oyo ozali. Babisika oyo ozonia deja monde international ya forme, il y a des gens babimisaka ba 15 000, ba 10 000, ba 6 000 juste ete mosusu mpona chemise moko. Est ce que bisika ozotia likolo, parce que eza compétition internationale, ozolobela makambo forme, tozomona Bela, tozomona Suisse, tozomona Londres, tozomona Panama, mais Suède na makambo oyo na ndenge ya logique ya masolo, Suède net toyoka yango na makambo ya forme te. Soki lelo ozolinga otia makolo na monde international ya makambo ya bilamba, se koza na soutien makasi, yebisa biso, est ce que okokoka bitumba oyo? Nga umeli na mboka oyo, donc donc nga azobeta pièce, mais na sentir abe na Suède vraiment bato babetaka pièce baya te. Kutu na mwana mai wana kutu asengaka kutu ngai nafula ye mpo na lobi tokuta le 8, mais ye moko asentir ke vraiment ke te, oyo aza derrière makasi quoi. Donc asentir ke vraiment, ah, mindoko oyo nga azalaki nango, donc ye il fallait kaka kima. Donc mais ya nalobi na ye ke donc yo mwana mai ndenge aza nake, donc alobela sous forme te, parce que ngai neti kobunda su te, ocomprendre? Donc mwana mai wana, donc David, donc David ke David za, donc David nabundi ne deux fois, nabundi ne le 14 na Saint Valentin. Mwana mai ayebi masolo, mais après napesaki chance ke ayaka sur le 8 oyo alobi, donc acorrige yango quoi. Mais namoni mwana mai donc asololi bien te, akimi. Donc lokola akimi yango, donc c'est pas la peine vraiment ya kobunda na moto moko. Donc namoni ke ana niveau na nga te. Donc lokola nabunda eza na David, donc David akoki masolo te. Donc yango wana, donc ngai fo nakeba Panama quoi. Donc nakende na Panama, donc nabunda na baprêtre kuna, parce que bino mo otali kaka, botala, botala kaka bapièce yango, yango oyo bapièce, bapièce. Donc oyo eza bote, oyo eza bote ya Weston. Bongo jaquette? Ah, jaquette omoni, ah, so na pi komo vraiment na mwita mosusu epesa problème, mais zwa plan yango ka bien, donc zwa yango bien, donc yango, donc zwa yango bien. Yo okobundana Didier Nzongo, moto akanga masolo ya bilamba? Ah, parce que ah, mais tokobunda, parce que ah, parce que nga mpe nasala na pesa. Est-ce okoka? Tuna ye, est-ce okoka? Oyebi bitumba oyo ozoluka na mboka oyo, papa? Swede ata na makambo ya football toyebi yango, bazalaka bayaka na nsima. Donc mboko kutu bazwa kutu ata coupe du monde 3 4 fois te, baza mwa pasi ya koluka ne makambo ya forme. Papa, PSG ezalaka na France. Oza sire na makambo ya bitumba oyo. Po biso totali tozondima, tomoni Al-Qaïda baleki batelemi, ozosantiki banoko batelemi. Babila bazoloba likambo forme na ye, bangando banani tututu bango tu bazoloba, balobaka likambo forme avec précision. Oza sire na bitumba oyo papa, keba ebale wana nomeki mozindo na yango te, bakotaka makolo mibale te. Oza sire kokokoka. Ah, mais soki eza bitumba pièce namoni, donc tokobundaka parce que bango baza mibali, nga mpe aza mobali quoi. Parce que nga mpe naza na pièce ya tembe oyo vraiment so mpe nake baparis wana batalanga bakobanga parce que nga azobeta bapièce, donc bapièce, donc nga azobeta bapièce quoi. Donc awa nauti église, donc naa simple, mais talaki na oyo eza bota Winston, eza bote yango. Donc baparis wana vraiment okenga na okenda vraiment tobunda bien. Na masolo yango. Papa Maurice, namoniki makambo ndenge ezokendele, ezoya mabe. Biso na équipe na biso nyonso ya Kongo ya sika tokokita na Panama po bango tozomona bazotala na miso, baza baconnaisseur ya bilamba, bayebi pièce nini oyo obeti. Bayebi pièce nini oyo obeti. Ndeko ya BBC Nzongo ya rata azotala yo, ayebi pièce oyo obeti. Bakodécortiquer biso, bakodécortiquer yango kala mingi te. Biso sikoyo nde toza bato mingi, toyeba bitumba na toza précise nani nani nde yo koattaquer na monde ya forme. Ah, nga na monde ya forme, ah, ndenge namoni ke parce que arbre na Suède déjà, namoni na Suède moto aza te quoi. Donc moto vraiment na Suède azobeta forme aza te. Donc ngai fana ke bapanama. Donc bato Paris, bato Suisse, bato Bela, bato Angleterre. Voilà quoi. Donc te mais ngai fana bana na Panama parce que namona na Panama, donc moi ba jeune mingi kwa mutu makasi baza wana. Papa, yo babandaka ata na mwana suka obete gongo, ozokende pa yaya na bango liboso. Bitumbu oyo ozoluka na Panama, Alkaïda ezalaka na kati ya Panama. Bana Panama, toyebisi bino, omoni tozoya Kongo ya sika, tozokita na kati ya para babi transfert ya chaire na makambo ya baanimateur nyonso tu, disha baba, disha kare, disha pepere mangabi nyota ayebisaka bango te. Ndeko ya Sylvie yebisaka bango, Muriel Kasongo balobi la diva ayebisaka bango, famille Mangapi eselaka nde boye graze na kana ya nyama mikono wana nabima na kanda. Nga nakopesaka mbote na, donc napesi mbote na bato tu bazalaki lobi na le 8 na Saint Valentin. Namonaki bato mosusu bazalaki, napesi bango mbote ebele. Omoni mokili yango eza bongo, omoni makambo bilamba, makambo bilamba eleki bilanga na pasi, bilamba eleki bilanga na pasi. Omoni ke soki moto okoki nani te na vie, il faut koyeba ndenge kotambola. Soki na vie ozwa mwana moke na yo boma moke mpo noki te kokota nyongo ya crédit, ekobota problème parce que omoni ke soki olingi omema masolo ndenge ozongi olanda wana, ndeko okomona parfois na ndako bakobimisa yo akola libanda. Keba na makambo ya bilamba. Oh, merci Keba na makambo ya bilamba. Alors confirmation ya Tali Nyama. Donc David akimaki lobi. Lokola David okimaki, moye topesa coupe eza te, bapesi conseil, faut répondre mpona nini okimaki, toyeba yango na public. Sinon te azwi biloko bibundela makasi, mais faut totala yango, est ce que eza ya solo to ya solo te, okomona yango na kati ya Kongo ya sika. Toujours remercier celle qu'on appelle la grande dame avec confirmation, Nyota. Oyo akanga masolo ya Stockholm. Moins d'étoiles, maman oyo soki oleki te okosepela te. Nyota, je confirme, Stockholm ezalaka ye moko. Alors vraiment, hein, bobobo na triple B, Liliane Mondeka, hein, topesi susu mbote. Ah, wana balobaka te Eric photo, la main digitale photo ezongenga ngenga ngenga ngenga. Alain, hein, Aleno, ah, mobali ya mwasi ya Alors mwa babote na yo osalaka kitoko po toclôturer émission. Ok, ah, ngai na bandi opesa ngai mbote, donc nani na mare apalin Donata Mobiliki, pesi mbote na bana na ngai, pesi mbote na Dalisha, pesi mbote na Denise na Dieu merci. En plus napesi mbote donc na grand na ngai, ah, na baparis, grand Cléo. Après awa na Suède nakoki mbote neti na moto lokola Brice, Brice Fumu Toto. Donc ekolo mabele quoi. Donc moto vraiment asi mabele to ya Kasuga ezali. En plus sans oublier boyebi kaka ye azali Trésor Chimbalanga, mwana moke ya ba action na ye. Napesi napesi grand nanga Patrick, napesi bambote trop. Donc c'est bon quoi. Donc napesi bino to bambote, ba bise, ciao. Alors, merci beaucoup, c'était Pique Rouge avec Mike, la duchesse. Avec Okata Masolo, Mike a clôturé. Merci na Marc Tabo, merci na ba journaliste nyo surtout. Hein? Donc Johnny Yaimpi, merci merci na Johnny Yaimpi, merci na ba journaliste nyonso oyo 2014 eza unité, eza kimi, eza paix. Yango bomoni la duchesse aya musale kokola, tosangani, tozotombola équipe yango. Merci na Anna Kibamba, Noëlla, merci na Dorcas, na Grâce, na Aristote, merci na ba petit nyonso po basoutenaka biso na kati ya mosala oyo, Bobobola, merci lisusu nazopesa confirmation na Blaise Alingi Café Noir de la Norvège, et merci na celui qu'on appelle Meridio mobali ya la Charlotte Kaba, et puis merci na bango nyonso bazalaka biso toza na tante ya koloba clôture na ye mei a confirmé Congo ya sika Maurice Premier bambote na ye leka to clôturer masolo toleka. Eyebisaki bango ke non, tozobunda bitumba butu quoi. Olongi biso na butu, biso mpe tokolongo na butu. Na remercier Naomi Kasongo, Bertha Mangapi, bana ya ndako, baleki ya Muriel Kasongo, Diva. Congo ya sika na se bozokamwa la duchesse ndenge na komi awa ezopesa bato liboma. Na sololi. Balobi soki eza likambo reya nazwa miliki tokotia makolo. Bamekaka ebale okoti première fois te na makolo mibale. Keba! Okotikala. Nyota mangapi balobi ke tokobeta bango kaka na butu. Obeti biso na moi, tokozelo na moi, tokozelo na moi, tokozela yo te. Tokozongi so kaka na butu. Naomi Kasongo, Bertha Mangapi, on est ensemble pour l'éternité. Yaya, Congo ya sika, balobi Congo ya sika toujours et toujours avec Maurice Premier. Tokobeta bango kaka na butu. Boniataki biso kinieta na moi bokozwa vraiment kimbombi na butu. Kimbombi. Yaya, pardon. Nobo, simbela micro, bazona kimbombi na kei. Donc lelo le 8, donc fête dina maman quoi, dina maman, maman ko biso ne fois lelo dina na bango quoi. Le monde fait bien après ça bango communiquer na kati moi c'est oh ba yaki na na se ba te ba yaki mais bien azalaki. Oh, tango, yo tango. David Toufi, David Toufi, David Toufi Akimi, David Toufi Okibi. Donc bon, moi, la blouson, la blouson ya classe. Si, si, blouson ya classe. Donc ça veut dire blouson ya taille ya classe. Là, Galiano. Galiano, Jojo Galiano. Et puis je suis dans la voie. Galiano. Ouais, tout le monde est Galiano, quoi. Galiano. Tout le monde est Jojo Galiano. Mbati, Mbati oyo na Suède, nanu mona mutu moko te congolais moko Zaïre moko te alati yango na Suède, ezali costume national. Pesi na yo ta costume national. Tokoloba kutu te. Y. Comprendre? Y, c'est Yoshi Amba Moto. Ceinture. Donc, déjà, nalobaki Mbati. Mokoto moto aluki makambo. Omoni mokoto oyo? Mokoto oyo, otala ndenge ezali vernis. Mokoto, yango moto aluki bafere. Mokoto oyo ezali Versace ya croco ya vernis. Nakolongola yango po bato bamona yango lisusu bien bien na kati. Biso tokobetaka masolo ya pampamba te. Yango na kati pesi na nga ndeko. Ndango ma na kati. Baloba fort, bagangigangi, babeti basapologie, bato ya basapologie ya kati ya mboka Suède balobi trop. Biso to Venezuela na katikati ya mboka ya Suède mpona tocokata na bango, mais tomoneste bakoko tingi lolongo na mboka oyo namona obetaka forme bien oke biso motema na nga ndenge comprendre. Mais biso tout toyata propre na sima, tous les jeunes ya azali propre, mais makambo ya sape totika, totika mosusu, comprendre. Mais nayoka kaka soki ndeni bamokondo bakomi ebele, bakosala théâtre to totika bavi wana sapi sapi, totika bato bayembi deja sapi nde nzongo bakesi.